Bonjour. Bonjour, qu'est-ce qu'il y a mangou? Qu'est-ce qu'il y a mangou yeyo? Ndeka bolanda biso chaque mercredi. Bon, le lo sous les mercredi to pesa bino suite. Pota la bandeko bango yeyo. Modero bango yeyo. Oya bara o kaka bara. Bien tenu. Ozomola. Bien tenu. Comparable, garçon capable. Eh, somme. Yeyo. Ah bon. Mbala tembe. Oh, grand frère Bara yeyo. Comme on a écrit ça là. Baby, et. Oh, le lait trop yeyo. Moni. Mon nom est Moana Gisanto, Kinsala. Ingénieur et un toto. Mon toto, Kinsala, tout à Sala, qui t'a monira. Bon, tout le monde m'a tenu, bon, si, mère, ça, le beau, tout s'est pété. Je suis là, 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 je Na yoka te loko te nzambe. Eh, noka baka yo lobi nini. Loba nana ndinga na bino bo loba wana. Eh, nzambe na nga mawe. Mwini kani mwini fe wawo per. Mwini kaka buwiso reka mwini zulu. Nge saki lumu buwiso se mwini kisarika wita kwenel. Liye mango mwini wani manga manchu kaka. Merci kibe mwini bidu firi doan du sepe fa. Mwini mpu mpu lezi konde tu jik mpu. Nyamdi mwini. Mwini kwen. Bon toto, madesu yangwe banda kubota. Masangu dondenge zabo ye. Bache kaka masa bache masangu madesu uangila mbika mbika bache ngo mingi kote nango parce que yango dingani te bon balobike masangu tolona kitura liboso basoso azamba basisa ke ngo muni yango ndambo tikali ka banke mke oye pusa ni mwa ndambo mais ba renforcer le susu yango ne komo bima. Ba royal isusu te parce que bache mitambu eh bache mitambu oh le premier tour yango balona ki oh le deuxième tour c'est ça omoni musala banoko bango yo bazo sala babandaki koto omona ki ndambu wana mkulu wana ezaki parti oyo kote nga na telemi koto nyonso ezalaki obasalaki mwa ndambo mais kote basali yango oyo nyonso tozomona bazokene malgré tout bambula mikolo ederange makasi moi ba travailler vraiment bien été mais c'est bon déjà c'est bon déjà donc yango yo donc bainda ko bima iloko baloni yango yo basepeli ngana esi bango ka tenir ezala compte na ngai ngam na sali bango ba na sali bango faire play quoi yo moko tango yo yela bango ba tenir solo ba beta rapenda solution wana wa beta rapenda modero solution. Moni ba teni yango fo yela bomuka ya boye. Siko ba beti ba kache na wana. Ya ba combinaison boye. Na ba mozo po bien. Fo yela bomo pela ba nini ba bot. Kombo na oni. Ba boti no makulu wana. Eh. Ba butu wana. Siko yo na telemi siko mwa likulu. Siko bilenge sukeli. Disike bilenge sukeli. Yango yo bon ebandi banda na coin wana kote babaloli kitati na se bon etreli bon travail vraiment ya trop te lobaka ba ndi balembisa o ba tele ko balola ne bazo balola bazo balola balo na mbala moko o pe na ne sis ko balati batana donc bazo balola bazo lo na mbala moko kino ko bigi na lo bien bazo balola mbala moko bazo lona bazo lona
Donc ils ont été au baloli après dans ces mabazongi sous souté. Donc bah on sala musala ni on s'emballe mal quoi. Ils ont bongo été non quoi. Ils ont bongo ouais. Tu peux y rester après la bamboula. Mon bilan au balon est calo bilo bia yango ibanda kubima. Oh balon a qui cala yango etikali mwanda munda mukara mais bah ni on va lier qui yango presque nios. Mais dans une abysse on peut persister parce que va remplacer sous ce zongi zongi c'est bon oui tikali yango noko abotani koto koto na likolo tobota wangi la na seboye tobota ndamba mbika na tekele wana koto wangi la sebo ndamba mbika. On a quoi, bon pomme de terre au lona qui n'a pas été. Ah. Omoni Toto, place est Tikali Angoyo. Babi wa lona mbika, za wangila. Koto ya. Bon, na kote msu ya sekuna, zela na okoma. On a encore 4 tapots, hein, t'as la capote.